Nalingaka nazongisa confiance. Oui. No basalela yo te. Ah. Je te dis. Amen. Amen. Ngaja masasi atuna nga. Ayiba masasi. Asala nini? Atuna oyo basalela mamina. Basali nga na te. Atuna wana molimo nini? Ya papa na mwana. Est-ce que oyebi nde oza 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 privé na nga? Oui. Jour namimona siko mokolo nakutu ata na mobali moko seka oyoka o ngai ayokaka e ta nde tozokisani ta nde tokatani bapota siko mobali yango siko azwa monene acubi nga naokufa na ngai naloba mpo na aida Bayebi monga bolingo ya na. Toyokana te na koto oyo bongo ndeni bazalaka bapire. Oh, il y a quelque chose là. Il y a Dieu dedans. Tika, tika na boy. Yo. Eh. Ah, eza yo te. Ezanga. Olimwaki bapesi nga moto mosusu asali makambo bien alimwe yo ozongi. Ezanga. Ça va? Nga aza lokola Teresa. Oh. Masasi baloba limo makasi. Donc papa bino aloba mpe mama bino abongo. Eh, aloba bo. Donc seke nazwaka mama indirectement. Si. Ah, So masasi seke so abandi. seke so naza na yo na ndo bende elongi ya Theresia. Fali. Yo aloka sardine. Ah. Katoka moto ah. Fali. Ah, moi. Ah, ah. Yoza, yoza. Yaba mona koko mabele. Mabele nini? Mabele okamba. Ah. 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 Eh, omoni yango moko mpo ezali big village. Ah, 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 ah. Ndeti na kana mekaka kubunga pa na nyatele bango nzembo ya Rihanna. Mais c'est bon, Rihanna. Oui. Fere okamwa. Yo memi en world. Mwana tabo pe na world pe no mwana pe ke yo mekuwa pe na pre na sisi ka pa na chite mbala moko. Mama oh, mama oh, mama oh. Ame songa mumu kwen. Distance peshan. Ame songa mumu kwen. Oh maman, maman, maman. Ah? Non, pardon. Nini? Obebisaka journée. Nani? Nini awa? Eh, eh, Nge ya pardon. sentiment. Nala makasi sote. Ta- basi bakoma kowelela nga na veni yange Eh, bankentu ke ponzi la mu yaya bala ngai okosi. Hmm. obude Te, eh, Nalobi, kino, eh? otie na makili, Bolambi te na awa. opema, tolambi te. bolambi te Taza te na konga. Isa tata mwasi kaka muchopo muchopo Poni boye ko muchopo. kombo bobamba Ko bolinga koloba loba ebele boye ata moi eza makasi. nga nalobi ebele yo mpo oyebaka moi eza makasi Non réfléchir na mosali na koluka osa. Mais papa azoya. eh. pape azongi deja ozoba pape azoya Azongi deja. Aye pe. Yo mosala olinga oluka pa papa. Ntango oye mama olinga tya mayele. baninga bakendaki na ndolo kuna okendaki yo ozalaki wapi bakei na stade babengai bajeune nyonso yo ozalaki wapi fali okende biso ngo ozwa délivrance ye. Ah, pape. Mais mwasi na kitoko eh. Yo moni Na pape bana. abala. Ah. Papa. Maman. Papa. Ah, vite, vite. Ok, one. Ok, one. One. Yaka. Ni bakoti. Hein? Yaka, oyebi eloko tosala. Ok, oya bona. Ah, bato baza na Ah, lopango tika te, ngai. yaka yaka Ah, tika olimba. yaka Noti na pongi. Ah, Noti na pongi. Oboyi. Oboyi. Na pongi. So oboyi nazwi yango. Ah, ezali ya bongo. Ya mokolo. Zwa oyo ya mibale, kobana oyo te. Zwa oyo ya mibale. Nanga liboso. Te, zwa wana. Liboso. Olikisa nga air te. Ah, Diego. Namona. Ah! Zwa na bomboli ya te. Nani? Zwa bomboli ya. Ya liboso. Te, zwa oyo wana. Oyo yo liboso ya bololo ya sikre yango wana. Mwa mayele. Mwa mayele. Wana ya sikre yango wana. Ya suka yango ya Diego. Ya sikre yango. Ah, Diego. Ah, ya Ya mokolo. sikre yango wana. Eh, na ota mayele na yo. Merci. Ah. Bakisa wana. Bakisa. Diego, tala yoka ya suka yango ye basuka yango napesa esu te Nayoki. naboyi mpenza napesa opoza ndeko na ngai Nayoki. Nayebi C'est- yo. C'est bon, nayoki. obonga yokanga luka moyibi boboya Nayebi oyimayima na oumela na nga te. koumela te Ah, pardon nayebi, ndeko ya, ya. pardon koumela te pete walokoto Esenga makili. na pete Esenga disque. Yo. Ozongo. Yaka ntakabila. Obi, Yaka. akabeli point. Bokomosala baje okabanele. Eh, tokomosala baje okabana. Sapesi nga bombo. Apela biso ye bombo. Yo ozwa bombo oyo. Ah? Eh, baba. Osekisa nga. Osekisa nga na osekisa. Nga na oloba na makambo yo olingo, nga na osekisa nga camarade. Deko opesi bombo oyo opesi bombo ebandi ndeni. Apesa nga bombo. Eza mbala suka so apesi yo bombo oloba ya na biso alingi su te. Eh, bonga moso nali bombo. Yo moso olingi bonbongo na otala esika opesi yango lisusu. Nani? Tindika. Ouais, bonjour. Bonjour. Mal habillé. eh? Excusez, nazoluka Davina. Azali. Nani? Davina. Davina obimi na garçon moko boye. Ah oui. Acha manga somo boya. Oza Lokola nani? auti obenge kala mingi te ebisinga C'est pas ça okanga. Oya Oza nani? mbote. Bonjour. Oza nani? Vanda ko. Vanda, prenez place. Prenez place. Merci. Aïda. Hein? Zayo. Ah oui. Vanda. Natoswane sikoyo ebisinga aza na ndako naleka namone awa. Non, et puis mi. Oza nani? Aza mobali na ye, je suis son. Ah, yo nde. Oyo azoloba oyo na alobi bien te Azoloba davina bien te. kosola bongo ndeni komona oyo boza mobali kitoko mais par rapport ko hein mais oyo ye abimi na aza ta malonga te Azopikisa makasi. Obima mutu aza kwa nkela. Oh, mpasi. mais nde ye asololi boye na ndima te ti azobwa akangi telefone na ye so obengi omona eleka te Eleka soki. alobaki alekisa ba Jusque Comment là, on est nazo comprendre te. Aza to aza te. te aza ti biso Soki toloba biso na auti kopata auti obima obima boye. boye na garçon mo boye awa auti oluka auti obima Yo babana na komona. bango ba centre ville kuna Kwa mone. Héritier? Héritier watalo. Non, non, non. Eh, mapala nini mapala nini ozomona teke o age eza ya bayaya Bon, soki aye kasi boyebisi ye héritier alekaki pota. non Mais vanda ya Mike, papa wapesa aida biso tika nga chance. asola na ye no asola na ye Eh, pusa na kasi. Sinon, oza à l'aise, eh? oza na l'aise hein? Oui, ça va. ngai nkombo na nga mimi Eh. naza Belle sœur cousine na nga. oyo petite sœur na nga aza na problème ya motu Ah, ye monana. Obiyaya. obi komona héritier hein? Ouais, comme la héritier. Mais sikoyo koyekamwisa nga tosolo ne butu mobimba parce que Kasi banda yoka banda bakomi ngai. ya nga na ye awa te. hein. temba liboso na Ah, mono biso tomonana na pe. biso bilongi mosusu Bilongi mosusu eyaka awa, bilongi ne? mosusu eyaka oluka nango davina bakoya mpe Voilà. basali na bango bobolingo na bango na balabala basimbi nzela Ça. bakei tokoso yo kovanda na mwasi azokoso ntina niveau oyo Na boye niveau. pwani Nano oyebi place akoma te. Po ba oyo wana ye abengi bango en avance baya awa. Yo le baleki oyo na eloko te. Ba sexy. Omonga nde na boye nga azala na nga bref nga na epenglaka kaka mm. nalingi yo. Mimi. Nasepeli na yo mpenza. Mm. Kopesa nonga mbongo te. Zwa na nyonso eza na nga aza nga ba marchandise na nga. Natambola ngo nabombisa te ke moto asimbela nga boye eh eh. Nga moko na bando osala elo dépense. Toza biso baparente. Toza baparente. Toza biso baparente. So nazwi nde mobali na ye esa pasi. So nazwi mobali ya Davina eza na problème te. Po alinga ko te papa nga na opeso amour. Na opeso affection oyo ozoluka. So olembi mimi okozwa nga te. S'il vous plaît. Pardon, famille. Pardon, s'il vous plaît. Héritier, olobi nini? Comment on est? Héritier Watanabe. Olinga ngo ndeni to apeka chevauchement yo koto yaya koto omwa te esa mabe. So ozotia mwa sele sele batia na cadence. Eh. Bon, naleki. Davina aza mwasi na ngai nyonso oyo bozoloba je pas compris parce que na nyonso nasalela Davina akoki nandimi te ke akozala moto mosusu azwa na nsima mokongo na ah, bayaka ebele mibali bayaka toboyi koloba badetail mosusu vivre na nga na bando yelo bafoto ya Davina ah, mobali na nga mpenza obenge na telefone eh, tika papa Quoi? Vanda yaya. Yotika ye. Fiabo. Ah, mimi. Mawa eza kaka veste ya likolo. Ka chaussure esui ye. Eh, chasse ya baguna te. So azali baguna to yango simba libani. Na bonbon nde ozolia ozofongola monoko balia bonbon bon mwa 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 mwasi so azolia bonbon alia bonbon na fiere. Yo Davina aza ndeko na nga. Yo nde oza ndeko na nga so nazwi mobali nde yo kuna na mono mpe na mobali mote ya malunga. Akela mosika te. Oza kope. Oza kope. Yo nde amo mwa mobali nini ozwa na quartier oyo. Mimi nga aza lokola yo te etula nzombo. Te nga na etula te nga aza nga baleon na nga na bageorge. Nabimisa bilo mobe bato baoganga. Nga kobimisa mbo ya bogar te mpo towele na bato. Nga linga eloko moko boye so na oye nde bato baoyimayima me nga mona yebi eloko nini naovandela ye. Nga mpa nzoto ya mobali eloko nini naozwa. Eloko te. Ah, nga ata mbongo. Yo eloko moko e. Nga mpe ka nzoto. Nzoto na nga nzoto. Hmm? Nanga mona makasi. Hmm. Tambolaka na molimo ya pito nde bino so babebisi bino motu babebisa bino na nzoto eh. Bokomaka ah, posa nzoto. Eloko nini obinelia? Obineli eloko nini oki gout. Yo mpe olia bonbon na, na amour nyonso mpo ani? Kaka mtapia. Keba kokweya. Mama Kulu. Pardon mama. Alali boye nde nini? Alingaki akweya kutu nga kutu natangeli azonga na kiti. Alobi eh. Aida azobela. Banyama te lobi nakendaki nasombela ye kisi ya banyama mela. Eh. Lobi asanzi makasi. Na banyama makasi. Mama Teresa na bana misato oyo oboti. Ozokoka kotala mwana no ya mwasi te. Tosola bien te. Kasi natala bango nde bakoli bo mama yo nde oko otalela nga bango. Senga mona nde otala bango. Yo moko ozomona te ke Aida aza nzela. Ozomona ngo te. Nga banda na vandi awa. Nazotala ye. Nazotala ba geste nyonso azosala. Namoni azo place omoni place wana soki okei wana omona basoyi ndenge ekomi ebele ya ayi. Likambo eza te mpona tovandi na biso kimia mikolo tobandaka kotya makelele mama. Naza na likambo te, nazoluka mpe likambo te mama. Aida aza mwana na ngai. Nakosouhaite ka bolamu. Aida, yaka. Eza kobota Yaka. liboso esalaka bo. Yaka telemo ya. Yaka. Siko aya tala ndenge akomi pale. Yaka. Abi abi. Ah faible. Aida. Zwa kiti wana. Zwa kiti wana oya nango. Aida bima. Aida. Bomwasi oyo ebimelaka basi esi ebimi yo. Ebimi te, ekangami na. Ebimaki? Bana ebimaka deja liboso. Ah. Ekangami sikoyo. Tala mwana, tala. Sikoyo ekangami? Ezobima te. Ekangami se mikro boni. Ezobima te tala. Ma ekangami. Tala ye nanu. Ezobima te. Nasi nasimbi ye. Merci. Tala ye na miso na ye. Eda basi. Mwasi eda muti. Mwasi eda ba. Makila. Makila. Ouais. Eh kula kula wana. Eh kula ti. Ekangami? Ekangami ngai ma ekangami. Esali combien de mois? Esali ba. Ndenge aza. Ndenge nazomona. Esali lo te. Ekoki kozala deja ba 2 mois et demi. Yo omonaka mibali. Mibali nde bamona yango nango na mobali wana. Osi otutana na mwana mobali? Eh, Yesu oyebisaka bana te ke soki abandi komona baperiode na ye akoki otutana na mwana mobali te. Mwana oyeba ndeni? Muna moto aza na ye te, nazaka nga moko nde navandi. Nga mwana mobali so atuti nga na tuti ye totutani mbala moko nakenda ba mosika te. Osi osangana na mibali? Osi osangana na mobali? Osangana mobali, mwasi na mobali. Ndiye osala olobi olongo bilamba nyonso tika ebongi. Atuni yo ndenge bosalaka wana doki amonaka. Ndiye osala na basasi. Esi eyela yo? Te. Akomona yo ndenge nini? Oh, bo bango ya boma. Sasa ya uchaka matoi. Yoka sikoyo yo osala deja bongo? Nasala. Essentiel osalaka matoi, otya matoi. Mavi ya kolanda mwana oyo te. Osala bongo? Nani? Mpo oza na zemi. Na mwana mobali. Mwana zemi. Oza na zemi. Baba tuba tuba. Mwana oza na zemi. Eh, pardon. Mais ozolembalemba mpo na nini kasi? Nolembalemba te bia. Lobi oyaki awa okuti Davina azolia madesu, olingi osimba madesu ya Davina, obaluki obaluki okoki kosanza namonaki. Ah, nyono bosanja te. Aida, kosasa zuwa jete. Ah, eza kokola. Zemi ya nani? Therese, eza kokola. Zemi. Nobasa inane na vie, esala bo ba vertige ya ba age. Liboso nga bakisa inane eza yo. Zemi ya mavia kokende kutu nde okokende nde. Naza zemi te, Therese na ngai. Toki hôpital. Voici. Oh, lelo nyonso ya zemi. Abisi biso ozwa zemi na pasi. Bino banani? Bino banani? Biso bato ya eta oti. Eta nini? Critique. Mavia mona abimaka libanda te. Aza ata soki abimaka libanda te aza na bamoma na ye soki lopango eza polele moto aza te abimaka soki lopango eza polele moto aza te Naza zemi te via na ngai. oza na zemi te Hein? Okutana na nani lokola mobali? Kwa masasi. Yo mobali moko kaka yo yo okutana na masasi. Papa na ngai masasi amo mobali te. Te. Oh, via nga na Therese nga za na zemi na zemi libumu na ngai ya monene te. Eza ezoya ezoya mpenza ndenge eza bokala te kobanda oya wana. Voilà, yango wana. Na mpo na otolala. Yo mwana lewa ba te. Oseka? Na ozosekisa yo. Naza zemi te. Wana zemi te. Te. Yo nano okosangana na mwa Bana mike oyo boye so ozwi zemi bakufa oyebi? Ah. Nde ozwi zemi okufa. Nazwi zemi te Therese. Oh, tala. Oyebi yango te? Tala. Oza maladi mabe epa bana. Azokosa yo ozondima pe. Boye nani akokosala mwana oyo boye nani? Oh. Aida. Eh? Na moi boye tozomona ndeko aza na problème ya baza na motu. experience mama kuta aboti nga amoni kenda na zemi te na yo ozokangama kaka na mwana bato oza na zemi Oza na zemi. Ah, tika bilobe ya Eh, namoni mpenza Wana Mama ba- afungoli nga miso nga Omoni miso na ba ngai jeune naki ya wana, 700 kokangama. mama abi. Bosa na seso osangani Ni makoko kozwa. nakozongisa ti Yo, zemi na ye. Ah, Teresa botika mboyenga botika botika bobeta libaku te s'il te plaît Kobatama nsima motu te hein. Nsima motu te po ntango okendaka kolongola. Via. Ozalaka na ozomona oyi namona vie Eza ba réalité nango. Oui. Ozomona. Oui. Limbisaka meli coke nini? Meisi. Meisi. Nga mikolo nyonso na kimia te. Okay. Bon, nameke bo nakogere yango de nga moko te. Mm -hmm. Nabenga mpe bato nasalaka confiance. Mm -hmm. Nde na yo obenga PDG Yves Kembo. Yves Kembo. Eh, PDG Yves Kembo mopepe ya sika. Ah. Naye nabengaki PDG Yves Kembo mopepe ya sika moto moko bien. Apesi yo mopepe yango? Eh, apesi nga mopepe na ye ti. Okay. Problème eza nini? Omoni ntango tobimaka tosepelisa banzoto ezalaka intérêt na yo ezalaka intérêt na nga ya na mikolo mosusu mpe na fatigue mais tellement oza mwasi na nga naza obligé mikolo mosusu mpe ezalaka yo te ezalaka nga mikolo mosusu nga te yo donc toza obligé ata bato baomema biso na gauche baomema na zala awa na osola na yo oh. yo so omoni kaka mwa mobali okomi otika bakidiba nini yango oza boye yo wana wana zemi ti bakomi otya bapression na ndako ti jour mosusu osalela kizoba oke olobela bango ke zemi na nga place mokili eseka biso mbale place pena mokili ekoseka biso mbale ata nani aye avandisi yo na se ata baye na munduki ata bagangi ata balobi zemi ya nani nayebi te ata libumu evimba aloba mpena naa na zemi te mm. nini evimbisa libumu nayebi te moto asala nzoto na yo nzambe oui. zala motu ekemba zala esprit oui. poso lelo lelo omeki olobaka zemi na nga ah bato baseka biso baseka biso baseki na famille ah, o famille nini boye eh. cousin atie cousine zemi eh. Eh, bakobenga yango na kikongo futula menga futula menga eh, donc makila ezongi nzinga nzinga famille tosala misala ya mabe te mais par rapport ya lien familial elobama sese et tout le monde oloba yango mm. donc zala mutu oyo ata mama ya bino atie yo pression ata songisongi ya vie atie yo pression noyebisa o eh, ya mama bino e ah, belle mère yango nasi oyo nalobi oseni nayoki epuis ntango oyoki osa nasaleli ok tokozonga na lupango na bini naloba te nandima mpe te soki nini so batuni nga zemi ya nani eh, mpo na mokili oyo bozalaka mibale basi eh. na congo basi koleka bino mibale ya baza te boza kaka aida na amida boza aida na amida non soit moko arepresente basi aida soki aida te soit amida oza raison eh. Eh, sikoyo comprendre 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 sikoyo samida non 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 eh, saida non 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 samida non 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 saida non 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 ocomprendre c'est vraiment intéressant hein? Oh. Eh, yo mona yo mona baventure c'est ça tinga akweya pende epuis na okraki yo non seulement na okraki yo mais so osaleli yo moko boye nakumisi yo oui c'est ça oh. Euh, yokanga motema nakanga motema so okangi motema makambo eleki euh. nakopesa mbongo baoyembelo nzembo ocomprendre eh, fambiora Suarez. Suarez. Eh, Emina chanteur de la République Suarez. Fambiora. nzembo oyembelanga akoyembela nzembo ah, ye nde oyembelanga eh, tokobandela mpe kaka nzembo oyo ti eh. eh, asali yango remix saida non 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 samida non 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 Davina decor aza ndoki decor aza ndoki Davina decor aza ndoki Dinango ozolobaloba na sese kuna likambo nini Davina bima bima olakisa mama yo olakisa Ninango ozoloba na sesesesese oyebisi ngai nazala moto ya tension hein boyebi yango bien nazotala ozoloba na sese Ndeko atiki lettre. ezani atika lettre po ye moto ake wapi atika lettre po ye ake wapi atiki lettre yango po ye moto aza wapi mama decor sente aida nini decor asente aida jésus ah bon buzoba boye ko Boni boye. Makambo nini yango wuti wapi makambo oyo yo? Est-ce que bozoyeba ke makambo nini bozoloba awa e créer problème? Nabi, eh? Oyeba ke eza mambo famille. Kutana bongo. Nakutana bongo naloba na yo. Leka, leka bokima te bosepeli. Bosepeli. Ça, c'est quoi? Bosepeli. Teresa yaka wa namoni mwana aza na zemi donc decor na apesi mwana nga zemi oyebi yango moto akona makambo ya zemi eza yo Kanga munoko pa nani? mwana azwi atie mwa zemi Longola bilamba ka nde bosala ida nde mabidi pa otya ozemi lelo. Tata mwasi azo- Mabidi otali famille. Deko otali famille nalobi fia. Bozoba mama ozoloba. Nga tata mwasi nazokura te. oyebi Nakutana bombo mono na liombanga na Tika ye nani, tika ye. yo zemi ya nani Yo yebi mibali oyebisanga yano te pourquoi alongwa longwa natuna natuna Nga na pourquoi travail so natuna bombo ozwi wapi te. Yokana, yokana. Écoute. moze ya papa loba Alain. pesa décor confiance nga naza wana Tozali famille. Toza famille. wana zemi Quand tu as un problème, yebi yango te toza kokutana, tozosolola, tozoluka voies et moyens. Tala likambo Yo, yaya ekwei mwana oyo irresponsable. Yaya akoma irresponsable. tondolo tondolo akoma tondolo alia manga mabe fufu balambi akolinga te il faut aluka manga mokie ya mobeso alia. Enfin, on a compris qu'il aza na mokumba, mais qui pouvait l'engrosser? Tokende hôpital, baconfirme, mais totuni ye parce que ye moko atanga Yo na José. Abandelo na miso na Ah, c'est là nano. Emata mpenza palimise ekomata. Allez, nalobi hein, loba devant mama, papa na azali wana, nani apesi yo mokumba? Grand frère, c'est pas, c'est Yo pas pa Aida oza important. mwa mabe oboya te ndeko na ngai. Oza motema mabe, Est-ce que eh? Aida aza moto akondimela? Ndoki te ekeko zemi ekoti nde lisanga butu te. Nga na oloba yo olobaka nga na loba mabe. Papa Mafi o motema mabe. O motema mabe mama. Oh soki atie Davina zemi yo osepela nango. Ngai natuna mama na ye, Mama nazoba motema mwana mabe. aza na zemi. Mama, Oyebi alobaka na ngai nini? Abimaka na tata na ye na miso mama na ye. Aloba nini? Nakosi yo, mais alobaki bongo, alobaki okosela mutu nyonso po aza na mibali problème. kabi namonaka mibali, namonaka mpe papa. Aida. Namonaka mibali, namonaka mpe papa. Oza motema mabe, mafi, oza motema mabe. Likambo bozoloba makambo ndenge wana. Nani atie yo zemi? Tata na ye. Mimi. Papa le Mimi. yo mo tuna ye. Na tio So zemi. biso tokokosa yo tuna ye. Na Na tio zemi. Aida décor. Ezala ye wapi? Bosali yango wapi? Ah! Na mosika te kaka na douche. Akatulanga bibilele Aida alongolaki alongolaki elungwa mpe ye mpe alungoli. Tolongola nyonso. Décor, décor. Grand frère, Na viole yo. Nga nga na viole yo. Ere yango bolukelaka mpe sokende. Balukela yo. Bolukelaka mpe Balukela yo. sokende. Okozwa mpe mabidi. Na neni? Mabidi okozwa Kane na yo. kanaka yo Eh, nalapa. papa, mama. Okomprendre elenga sport, okomprendre. Ata na drogue. Tala mimi. Na mono na Zela kuso malembe. olapa. Bosimbi Eh, opwani. neni? Tanga. Oh. Bosimbi opwani banda papa lesi. Bo décor est confirmé. Mama vie, tu sais, wana ozobaki oke Eh, aloba papa. oyo aconfirme ke atiki Aida na zemi akimi. Ye mwana seka ba wa sentiment, seka mwana ba wa Nyama sentiment. posa nzoto. Comment olanda décor? Comment olanda papa? Eh, yesu na Davina yaka. Mama, pardon, nga na mama boyoka te, boyoka bisi. Bakoviole yo. Osala nga nini naza Okolapa. Ok. Olapa. Baviole yo. Voilà. Olapa. Nayebi te. Ya basasi zwa na Papa azobela Likambo makasi nde emati papa te. aza. Papa obela. Abela mwana asente mwana seko na ye. Papa mino abela kokufa na maladi yango. Akufa. Mama Teresa tozwa nanu kimia na Sikoyo kimia sikoyo. ndenge ezalaka, ndenge ezalaka. Nga nayebi nanga ba docteur. Ndenge ekoma na niveau te famille ekabwana boye. Question tozoloba mpe bato kozwa solution te. Akufa. Akufa kuna. Ah, silence dit. C'est quoi ça? Loba nanu. Papa obela, papa obela. Solution tozwa te, toloba toloba jusqu'à quand? Azwi mokumba, azwi mokumba, mais faut tozwa solution po toshite. Alain ndeko na ngai kovanda place moko ezalaka esengo ezalaka mawa te kovanda place moko mais quelle manière quelle façon comportement nini tokoadopte mpona kovanda place moko sikoyo mwana oyo ya biso oyo ya nga na yo de corps tala sikoyo betise asali et vous avez la preuve la lettre est là oyo atiki o mama vie ozokotele lisusu oloba ke eza ye te vous avez la preuve ya tiki lettre maintenant qu'est-ce que tu penses natika ye awa ou bien nakende otike na orphelinat bai bayebi makambo mokumba te ou bien batike na, na centre ya kiboba yo nayebi te oza na solution nini euh, grand frère ça fait très mal euh, eloko deko asali meme nga na kotolera yango te ayebi nde nakoki koréagir soki azalaki awa c'est à peine toyo découvrir lettre oyo akimi atiki lettre na ndako c'est à peine ni mwasi na ngai ni ngai ni bana na yo nde batelemi awa bayebaki situation c'est à peine ntango bapesi biso mokanda oyo tozotanga moi en tant que papa na décor en tant que papa na Aïda je condamne pas Aïda je condamne mon fils décor parce que Aïda aza na aza aza limbisa ngai aza retardé mental non non oloba bien yo nde mama babi ba mibali baloba tika bango babi mibali kotaka kizengi te parce que akobota akobota elere banini nini ayoki mpe bien ayoki bien aza mutu mais aida yo oyebi bien ke deko aza ndeko na yo okoboya te papa alain naza na mingi ya koloba te moi je sais que tu te défends mais yo likambo sir oyebaki yango oui. et puis ceci likambo oyebi mpe place de corps azali abatami ale yo oyebi yango la lettre est là oui bon, parfois c'est semblant il peut on peut faire semblant okoma lettre boye eza likambo seke yo oyebaki yango avant bon parce que babombo akomi kolese babombo pamba pamba babombo biscuit kobenga biscuit donc decor asepelaki ti bazotikala bango na lupango azosepela na ye azosepela na ye bapesi ya ofele ya famille ya euti mosika te ya bien ye mpenza batikili yango na sani mpena à chaque instant aliaka na ye comme il voulait vraiment ya ofele Boboti voyou. Balobi mibali nde toteka